nini mokonzi ozali ye liboso bafleshe ya banguna na nga nasalelaka yo nguba na ngai bituma na nga nyonso ekoma ya yo nabanga nini mokonzi ozali la fleshe ya banguna na ngai natalelaka yo nguba na ngai bituma na ngai ekoma ya yo nabanga nini mokonzi ozali ye liboso bafleshe ya banguna na nga nasalelaka yo nguba na ngai bituma na ngai nyonso ekoma ya. Sali na babakuku nyonso, les abakuku oye, les adachou oye, les abonnés de Mamsa toujours likolo, les abakuku de Mamsa. Sila Bisalo apesi bino bambote bambote nde bomoni kaka na bavideo ye ayembelaka ne ka Nzambe chaque dimanche. Nzambe nde mutu kaka obundele yango, omoni aza kaka wana azoyemba liboso ya bafleshe ya banguna na ye. Ye atalelaka na ye kaka Nzambe nde nguba na ye, nde nyonso na ye liboso ya bafleshe ya banguna na ye. Donc bopartage live, bopartage film na biso Blocage. Toza kaka na posa ya kaka ya ba 100K 100K. Toza déjà na 5e épisode. Na baoyo nyonso batalaki nanu Blocage te à cause ya bamisala, à cause ya bamakambo ebele ebele, lelo eza dimanche, kota na SB, obeti Sila Bisalu officiel, otali batéâtre na biso, film na biso Blocage, okonsome okonsome nyonso wana mpona totombola mosala ya SB toujours likolo. Donc boya ebele, opération eza kaka moko, 500K. Bosabone, bosabone, boya ebele, bolaikaka, botalaka bavideo bande ebandeli ntina suka. Boya ebele, bosabone.